omoni na vie ndunda ikola kana mai bazobwaka mai ndunda ezokola bazobwaka mai ndunda ezokola pe ndunda ne kola na vitamine bazolongola ba matiti ya salité ya mabe pembeni na yango ndunda ezokola malamu ndenge pe mutu na vie akola kana conseil muto alanda ka conseil te bandunda mabe mabe ebota ka pembeni iko tufe vie na ye pe kobeti sa vie na ye muto alanda ka conseil te aza muto oyo akokauka un jour ata lelo amoni bien un jour akokauka conseil ni nana pesa awa na vie sala na yo nyonso olingi mais mwasi ya muto oyo yebi ata mutu wana babebanaki na mwasi bakomi na batribunal bakomi na makambo babomani mais lokola ye oyebaki mobali na ye mwasi wana ata ye kofungwama epai na yo kozwa ye te kozwa mwasi wana te okokoma enemi jire ya mutu wana mpe oyebi place vie ekosuka te conseil ya lelo yango wana ndunda ekolaka na mai mutu akolaka na conseil Zamba pamula.